nzambe te. Biso toza ko sibir pour être biso to sali mabe toza ba miyibi to sibir oyo esengeli to sibir mais oyo yo zo finga yo zango zo banga nzambe te ke mutu oyo asali mabe moko te mais aza kozwa pasi pela moko lokola biso yo kobanga nzambe te tala libomba mi ezali awa muyibi oyo bakomi ye na mutu mokili mobimba révélation na ye eza ya biloko ya mokili boye oyo bakomi liberté sali pe liberté azui vision ya azui céleste vision céleste oyo eyeli ye atali ete solo nazalaki moyibi mengai nayebaki nguya na kolo Yesu Kristo oyo alesaki bato mapa abikisaki bamaladi lelo oyo aza liboso na ekulusu nakoki kotiola kobafue pasi oyo yazo komona te nakoki kobafue ye te boye repentance abongoli motema na ye immédiatement katikati na ekulusu boto tombola ekulusu pasi kolo Yesu Kristo amonaki ete yo yeba kozokubika po ete kala te aza koya kozonga bandeko balingami boye kolo Yesu Kristo ayaki ko répondre ye et il dit à Jésus, souviens-toi de moi quand il viendra dans ton règne. Alobi okanisa ngai tango yo koya na bokonzi na yo o révélation yo eza révélation céleste eyeli ye repentance na ye pona tina na lobiko tomona kite muyibi yo esika ya kendeki kobondela mabondele ya 40 jours ya 50 jours ou bien ya 100 jours pour ete lobiko ye la ye bo itale ete azwi opportunité oyo mutu nyonso aza koluka ete yozwa ngai mpe nazwa na nzela na repentance ete makila na kolo Yesu Kristo esomba yo boye oza kubafue nguya na ekulusu tosuki wana te alobi tango kozonga kati na bokonzi na yo kolo kobosa na ngai te kolo Yesu Kristo. Jésus lui répondit, je te le dis en vérité, solo nazolo banayo kaka lelo yo kozala na paradis. Kende na YouTube au subscribe sikoyo et puis partager ba onyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life. Bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai Yabomoyi. Eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai Yabomoyi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen. Ngai frère Nabino Mbanza Lufuta na yeli susu shalom pona tinete toyeba ko lobela lisusu mwa likambo moko ya muke mwa lisese ya muke ekoyeba kopesa yo mwa busosoli pe kopesa mwa busosoli boye yambo ete tokene kobanda lisese na biso esengele toyeba kosenga mayela na molimo musantu koyeba kosunga biso boye na kokene kobondela tobondele na kombo na Yesu Kristo Nzambe na lola mokonzi na milimo nyonso oyo fandi na sena moi oyo vandi na lobiko na nzela na maloba na yo kolo na tiki moma oyo kati na maboko na oyo na mwali sese muke oyo elingi kolobama ete kolo yo yeba kotia mayele kati na yango po yeba kotia bososoli na bayoki nyonso bakoyeba koyoka tikete Yesu Kristu bolingo na yo yeba ko siege likolo na moko koyeba koyoka mwali sese ya muke oyo mayele na satana ezala musika sosoli sa moko na moko ayeba yo kati na bozindo au nom puissant de Jésus Christ lobi amen. Boili sese na biso ezali eza kati na salon de coiffure ezalaki ba salon mibale ekataka suki
salon ya liboso kombo nango lobiko pe liberté. Salon ya mibale kombo nango mokili mobimba. Boye bapesaki invitation mutu moko azalaki awutaki ville bandeko bazalaki lokola neti proche ya moi ville bango bazana na moi libanda bazwi invitation yo bakomi lobiko pe liberté. Balobi invitation yo esengeli dimanche esengeli ete mukolo na dimanche mutu na mutu aya feti monene ezali kuna. Bolkati na feti yo mutu na mutu esengeli o se présenter aux à la propre aux à la conforme. Boyi bandeko yo bazalaki ba camarade oyo baluki te. En tout cas, pour tokene na fête lokola baninga déjà bazo bongama, il faut aussi manzela tokene na fête. Bandeko walinga mikati na kolo, bandeko yo mutu na mutu alubike ngana kokende esika bakata kanga suki. Oyo me mutu alubike nonga pe na zana salon na ngai. Mutu a salon ya liberté pe lobiko asimi nzela kei. Bakati ye suki na lolenge moko ya logique ya bien. Ndeko ya zongi. Mutu pe ya mokili mobimba akendeki kuna na salon ya mokili mobimba. Lere bakati yesuki bazikisi ye. Balubike te ya lubike menga mutu nazo kokene fete siko bino bozikisi nga wana suki. Bo siko na kokene fete ndenge nini. Alubite kubanga te. Ndenge za boye tokomeka ko chamwa kulera wa na suki oyo awo iziki po eye banateke suki ziki. Bazi kulere batie. Bakomi ye awa na sima loko lolenge lokola bakomaka. Balobi salon mokili mobimba. Ndeko aye kozonga basimi nzela bakumbani bakene ko se présenter liboso na fête. Lere bakomi na fête alobi yo présenter invitation muta liboso a présenter invitation batali invitation na ye balobi lobiko pe liberté balobi oui oza conforme oza na droit ya kokota na fête kota ya koti oyo mususu aye a présenter invitation na ye batali lobiko pe liberté. Mais batali ye mutu balu oh mais na invitation ba komi makambo mususu mais yo zoko se présenter ndenge mususu ukomi mokili mobimba koto biso tozama kama mokili mobimba de yo ozana droit ya kuyingila awa na kati na fete ale kende kuna bao nyonso bakoki koyingila na fete ale bokanga bango bobimisa bango libanda ya lupango babimisaki bango libanda ya lupango ndeko molinga mikati na kolo elingi kolobete oyo akendeki na salon ya liberté pe lobiko oyo akei ko se présenter kati ne kulusu na kolo Yesu Kristu masiya po ete toyeba kotombola yango vraiment boye oyo akendeki na salon ya mokili mobimba akendeki ete ayeba kosangula po ete ye azwa makambo ya mokili mobimba elati nzoto ne pe yeba elati bomoi na ye boye tosukeli wana te boye tokokende kotala verset moko oyo koyeba kosunga ngape koyeba kosunga yo. Boy tokene kotala katikati na mukanda na Luc chapitre 23 dans le verset 39. Lisolo yo mutu nyonso ayebi yango. Awa tozoko tombola ekulusu na kolo Yesu Kristu masiya. Pasi okolo Yesu Kristu masiya mora kikati na ekulusu likolo ya kosomba yo pe likolo ya kosomba ngai. Yo na ngai nani oyo aza kubafue pasi ya ekulusu na kolo Yesu masiya. Boitikete yango nde na ye na mwa lisese oyo po yo kangai pe na yo kakota kati na bozindo po na tina na révélation oyo boye tokei na kotanga na mukana na Luc chapitre 23 verset 39. L'un des malfaiteurs crucifié l'injurié disait n'est-il pas le Christ? Sauve-toi toi-même et sauve-nous. Mais l'autre les reprenait et disait ne crains-tu pas Dieu, toi qui subis la peine, condamnation? Pour nous c'est justice, car nous recevons ce qu'on mérite nos crimes, mais celui-ci n'a rien fait de mal. Et il dit à Jésus, souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Jésus lui répondit, je te l'ai dit en vérité aujourd'hui,
tu seras avec moi dans les paradis. Bandeko balinga mikati na kolo libomba mi munene eza katikati nesikoyo. Oyo eza likambo lisolo ya bamiyibi mibale. Boy bamiyibi mibale yo na ngape toza bamiyibi tozalaki bamiyibi. Boyeba bien ke awa likambo na ekulusu eye koyesa repentance eye na makina nzela na makila na kolo Yesu Kristo. Boye yo na ngai tala to se présenter katikati na feti. Boye soki to kende ko sosola verset oyo ya liboso ke l'un des malfaiteurs crucifié l'injurié disait n'est-il pas le roi n'est-il pas le Christ, sauve-toi toi-même et sauve-nous. Elingi koloba yo za mo Kristo moyibi liboso na ekulusu awe ezali likambo esengeli ete yo yeba kosala repentance kati na ekulusu totombola mosala na ekulusu pour dire ke yo yeba kozwa lobiko kolo Yesu Kristo ayeba kosepela kanisa pasi oyo amonaki kati na ekulusu. Boye ndeko molinga mi ndeko ya sukeli awa te abandi kochola tala ndenge baza kobafuwe musala nekulusu abafuwe musala nekulusu acholi musala nekulusu tala kendeki na salon bakomiye mokili mobimba oyo yango nde bamiyibi mokili mobimba na bapaster na bandimi bango nyonso tu bakomami kati na mokili mobimba repentance babosani yango baboyi kokota na salon ya lobiko ezalike bakata ye kolo Yesu Kristo akata ye suki malamu etaye bakotelema liboso na fete ete bato bamona ebandima ke oui oyo penza bongia koki liboso na fete na nkolo boye ekulusu na kolo Yesu Kristo ezali bafuwe kolo amonaki pasi kolo anyoko maki likolo na yo pe likolo na ngaye ete ayeba kosomba yo makila na ye ezali na grand prix boy makila oyo za kochola yango eske ngai pe nazo chola makila oyo kanisa kati na bozindo toke ko reprendre verset 40 mais l'autre les reprenait et disait ne crains-tu pas Dieu bato bamiyibi oyo bazalaki pe bandimi bayebaka nguya na kolo bayebaka Yesu Kristo bamonaka bilembo asalaki bamonaki nyonso ya asalaki kasi lokola basalaki bandimi me bamiyibi lokola ndenge eza pelelo bayebaki na bango nguya na Nzambe mususu abandi kochola mususu alobi tala yo kobanga Nzambe te boyebele na batu ye mutu mundimi abangaka Nzambe te ebele na batu ye pasteur abangaka Nzambe te boye tokomona toza kokende ko retrouver bandimi mususu baza na boloko ba pasteur mususu baza na boloko ezala ba évêque soki banani batu na lokumu nyonso oyo bazo sala croyant que bazo salela Nzambe mitema babongoli tema ba vie opportunité yekulusu ete mitema na bango babongola mais babongoli mitema te. Bon, tu continues car dans verset 40 alobi obanga Nzambe te biso toza kosibir po ete biso tosali mabe toza bamiyibi tosibir oyo esengeli tosibir me oyo yo ozofinga yo zango ozobanga Nzambe te ke mutu oyo asali mabe moko te me aza kozwa pasi pela moko lokola biso yo kobanga Nzambe te tala libomba mi ezali awa muyibi oyo bakomi ye na mutu mokili mobimba revelation na ye eza ya biloko ya mokili boye oyo bakomi liberté sali pe liberté azui vision ya azui céleste vision céleste no eyeli ye atali ete solo nazalaki moyibi mengai nayebaki nguya na kolo Yesu Kristo oyo alesaki bato mapa abikisaki bamaladi lelo oyo aza liboso na ekulusu nakoki kochola kobafue pasi oyo yazo komona te nakoki kobafue ye te boye repentance abongoli motema na ye immédiatement katikati na ekulusu boto tombola ekulusu pasi kolo Yesu Kristo amonaki ete yo yeba kozokobika po ete kala te aza koya kozonga. Bandeko balingami
Boye kolo Yesu Christu ayaki ko répondre ye. Et il dit à Jésus, souviens-toi de moi quand il viendra dans ton règne. Alobi okanisa ngai tangu yo koya na bokonzi na yo. Oh révélation yo eza révélation céleste. Yeli repentance na ye pona tina na lobiko. Tomona kite muyibi yo esika ya kende ki kobondela mabondele ya 40 jours, ya 50 jours ou bien ya 100 jours pour être lobiko ye la ye. Bon itale ete azwi opportunité oyo mutu nyonso aza koluka ete yo zwa ngai mpe nazwa na nzela na repentance ete makila na kolo Yesu Kristu esomba yo boye oza kubafue nguya na ekulusu tosuki wana te alobi tango kozonga kati na bokonzi na yo kolo kobosa na ngai te kolo Yesu Kristo. Jésus lui répondit, je te le dis en vérité, solo nazolo bana yo kaka lelo yo kozala na paradis. Kaka lelo yo kozala na paradis. Muyibi azalaki président ya soutien te, muyibi azalaki loko moko te, grâce na kolo makila na kolo Yesu Kristo esombi ye immédiatement ememi ye na mboka na nkembo. Tikete pa ina yo pe ozo opportunité oyo makila na kolo Yesu Kristo esomba yo. Makila na kolo Yesu Kristu okisa yo. Makila na kolo Yesu Kristu yeba kosala makambo na kokamwa katikati na bomo ina yo kati na vina yo. Kati na tango yo talete muyibi oyo baniyibi oyo ezalaki de nation. Na de nation yo tana kolo lolenga kaboli nation ya gauche na nation ya droite. Nation ya droite baza ba o baza permis baza kokende na mboka na nkembo. Nation ya gauche babengi bango bazali bataba soki balingi baboma ye alelaka makasi boye lingi oyo baete bato na mokili baoyo bakomi bango ete mokili mobimba baoyo bazosangola mokili baza bataba baoyo baza kolela me mikolo nyonso tikete kolo Yesu Kristu Nzambe na lola mwa lisese oyo ya kotombola ekulusu na kolo eyeba koyesa yo ata mwa implice katikati na bomoi na yo tokokende komona pe mutu moko oyo azwaki grâce na kolo oyo azwaki ayebaki te me yeli ye poisa toyebi lisolo wana nyonso lisolo oyo eza kati na mukana na Marc chapitre 5 tokotala kaka verset moko oyo ezalaki mutu oyo azalaki na ebele na milimu mabe oyo azalaki na yango abandaki kovanda na cimetière jamais au grand jamais nanu tomona te mutu aliboma bainvite ye na fete ata aza ndeko na yo ata azalaki voisin na yo ya classe ata azalaki mwasi na yo lokola aza mutu aliboma jamais akoki kokende ko participer na fete mutu aliboma invitation na ye ezalaka na fulu boyeba bien ete yo mutu oyo bengami ete makila na kolo Yesu Kristo ezosomba yo tangu yo lati identité ya mutu aliboma yeba bien ke invitation na yo eza na fulu tikete nguya na ekulusu eyeba kotombola etombwama kolo atombwama na ye kati na ekulusu atombwama na pasi oyo ya monaki atombwama makila na ye eza makila na talo ekokani ata na makila na mokonzi moko te kati na se na moyo oyo mokonzi moko te akoki kotelema ete nga na kokufela bino bobele kolo Yesu Kristo oyo akufaki asekwaki toyoka lisusu mokonzi moko te ete no nga nalingi nakufa nasekwa azali te bobele kolo Yesu Kristo azali chef suprême aza mokonzi likolo na bakonzi nyonso tokena kotanga verset na biso na mukana na Marc chapitre 5 tozokotanga na verset 15 elobi nini. Il revint auprès de Jésus et ils virent le démoniaque, celui qui avait la légion, assis, vêtu et dans son bon sens. Kolo Yesu Kristu akuafe mutu aliboma oyo na salon na ye, ayesi ye forme, liboma esili, akomi mutu ya juste, nzela na lola efungameli ye. Ndeko molingami bisika yo zali, bisika yo zwami, tikete moi lilendi si muke oyo
okoyeba kozwa ata mwa quelque chose oyeba kotombola mosala na ekulusu makilo esombaki yo ata ozoboya yango mais yeba bien que un jour viendra ata ozotiola yango un jour viendra po ete jamais moto aliboma bainvita ye na feti sosola ngai mpe na sosola toyika mpiko esika ozali tala moyibi asali repentance boyi repentance oyo asalaki kati na ekulusu deux nations oyo ezalaki katikati na ekulusu tike ete yo yeba kozwa part na yo yoza na part nini katikati na deux nations oyo tango ya kozwa lobiko yango oyo kolo aza koya makolo eza na nzela tike ete moko na moko kati na biso oyo ayoki mwa lisese oyo ayeba kozwa position ete ayeba kozwa position oyeba kobongola motema na yo oyeba kotombola ekulusu na kolo Yesu Kristu Masiya tike ete kolo Yesu Kristu akumama anetolama na ye ekulusu etombwama dans le nom puissant de Jésus Christ. Shalom shalom nde tokutani lisusu. Kende na YouTube o subscribe sikoyo et puis partager ba o nyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai ya Bomoi eza toujours chaîne na ngai e kozala lisusu Drink the Water of Life TVT et comme Mela Mai ya Bomoi TV ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14 selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen.